moto ba problème te ko net moto tuni wana. Yesu. Ka busa beta. Ti lelo. Bon na ebita meka ki kutu guerre na moto na yo. Ameka ka pour na kamwaka azwa ka courage wana wapi. Ezaki ndoki te ka boso na li. Olamuki ozomeka feri. Ezaki ndoki. On doit 12-15 personnes yolo nga leader na bino nga guide na bino. Mais tellement ba tu comment on que leader on dirait combo moko kaka olati leader yozo eba no combo anate zolo banini musala combo zanini yozo ngo kaka o leader. Soko za musicien inapte goy leader te liswa ba ndoya ko lokelo batu. Otoyo ko motinga makaka batu leader. ezalaka te na ndule biso tu il faut toza large ba leader nde bazorecrute bagoyigoyi soki atalika artiste musicien oyo aza na étoile aza na makambo ye tia ye boye oyebi te ke fabre palekaka kuna bamonaka ye deja batiaki ye boye programme tunanga ndenge nini bato mosusu babi Charlie Mpara oye na orchestre miel peut-être obebisa mo eloko moko boye Oui, bonjour. Bonjour, maman Rebecca. Papa et moi, on a winner. Attendez le bureau, on achète sur MM Rapide. Oui, combien déjà? Combien déjà, maman? Vous avez des parents au Congo, vous avez de la famille, des amis, que ce soit vos parents, que ce soit vos frères et sœurs, et vous voulez leur transférer de l'argent. MM Rapide est là. La méthode est très simple. Vous allez sur Google, vous tapez MM Rapide. Une fois sur le site, vous avez la possibilité de choisir les produits que vous désirez envoyer à la famille, aux amis qui sont au Congo. Et non seulement ça, vous avez aussi la possibilité de choisir la somme d'argent que vous désirez les envoyer. Ozana kati ya mokili ya poto. Yaya, kotinda susu mbongo na kinte pa ndeko songolo pakala pesa mama, toi memela mama. Konimela mutu te. MM Rapide. Osali bashana yo na MM Rapide. 5 yo mona ba papa, 5 yo mona ba mama, 5 yo mona libota na yo. Bazui mutuka na biso ya MM Rapide balivre biloko na kati ya famille na yo na rapidité nyoso. Papa na maman balibota bazui biloko ba sepeli. Et pour l'assurance santé, la méthode aussi est très simple. Donc avec 3 $, vous avez l'abonnement d'une semaine et 12 $, vous avez l'abonnement d'un mois. Une fois que vous payez l'abonnement, ils ont la possibilité d'aller se faire soigner gratuitement dans un hôpital au Congo. Na 3 $ ya pamba, na 3 $ ya boule, yoza na mboka libanda, famille na yo soin. Wow! MM Rapide Service et tiki biso bongo te et pesi biso chance wana. Na 12 $ ya pamba, chaque fin un mois, famille na yo traitement. Oh wow! Profitez, hein, c'est à profitant. Alors n'hésitez pas, choisissez MM Rapide. Merci MM Rapide. Voilà, bonjour et bonsoir. Ça dépend, il y a R.O.Y.O. Bouzapolanda, Dorcas Boulou Coucou en direct des Échec News et Télévision. Ça dépend vraiment, il y a Babouni, il y a Bissou, il y a Balinganga, il y a tellement il y a trop. Merci pour la confiance, la fidélité. Au Bopé Saranga, Barry Marc Nabino, Bapel Nabino, il y a un réseau pour soi qui est avancé, Moussa Nanga et Kendeli Bosso. Grand merci à le tout-puissant et ma capita, ma Chandra Capita, Papa Najaïdet, pourquoi pas, à Champion Adol, 1 million de fois depuis La Rochelle. Merci beaucoup aussi à Papi Sapo, chef de ville. Un grand merci aussi à Madiva Zengamambu depuis Irlande. Je te salue. Merci beaucoup à Fanny Nixon. Et merci aussi à Geko depuis Turquie. Geko, je te salue. À Papi Sapo, chef de ville. À Didier Piana, Tonton Stémal, pourquoi pas. À Claude Luque, l'homme de jugement. L'actualité nous oblige, comme on dit toujours. Tout ça, la Bino Moussala, tout la Bino Batou Basengeli. Aujourd'hui, je suis avec Charlie Mpaka Lingomba, donc les longs des émissions. Je veux dire que l'homme Makamou,
Charline par Aérolo Banini. En tout cas, tu redécouvrir on a bino. Elle a déjà entraîné. Ça l'a déjà bien Charline par Rokotara déjà. Voilà Charline par la télévision qui est tout yambaïpa. Non, on est en NFA. Hey, Corona. En tout cas, Charline par bonjour. J'habite bino bon changer trop. Mais bito comme il sous non, mais Esha TV. Hein? Bonjour. Nabino nyonso to balandi tout. Il y a Esha TV News. Bambote Nabino tout place vous allez Bambote Nabino pe ba être humain vivant. Na moment où vous allez baku ya Rolandanga ancêtre vivant. Lingomba mpaka. Ba place vous allez ba être tout vivant. Na pembeni wana so intaba romero yo kaza vivant. Bambote Nabino bambote ya batutu, bambote ya batutu. Bambote pe na double. Papa chef commandant suprême, bambote na place aux alliés, bambota trop na bande konyo surtout na yo pe bolokoko na les abeilles mobimba bambote na. Voilà, merci beaucoup Charline Paka, mettez-vous pour vendre un bisou. Et voilà, déjà fait qu'il vino to yambi Charline Paka. Ouais. Vraiment toujours bête ma solo tous les jours na Charline Paka. Charline Paka linga ba zo mobimba. Exo. Tenyo surtout au na mututi na se. Ya linga bongo, na rappeler pas y déjà. Donc, soirée mobimba. Donc, Charline Pakaboni santé. Santé, Nangolo Nzambe, Tozobika. Nangolo Nzambe. Les deux ans, comme ça la pèse bien. On sait les autres qui étaient bien payés à Nangolo. Voilà, Charline Pakaboni, on a un bio, tout sur le mamie. Charline Pakaboni, miel descend, aux salanini, et comme il peut à miel nini. Mais non, il n'a pas beaucoup de profondeur à Mambo, Charline Pakaboni. Départ et péritier, beaucoup. Mais pourquoi pas quand le mois est hérité au y a sa machin ou pas miel. Faut préférer que nous refusons la banane avec l'angola mais ça. Yondo le vibongo. New style les ala qui groupe les ala qui réunir. Voilà. La bas leader rebelle, je crois bien déjà dans ça nos émission dans la Cambouana. Les aga le roi Kolongo la page avant propose avant Rokota na lisolo. Et les cas. Charline Pakandaza. Ok. Beta Masolo et Charline Pakana des abeilles, chez Papa Chef, Mel des sons, commandant suprême. Oyo Salani. Que tous ont pas passé. Et pas miel Oyo Salani. Ndena Banjolo. Pourquoi pas? Ils ont passé. Tu as nayaka nanga awa na kota nanga pa miel de son to so la na longoli pe na chepe limba na boîte si nazalaki de l'autre côté bon donc déjà nayaka na liepé infiltré moto soigner na partout les musupe so na longwa na ko que n'est pas Fabre. OK. Formateur de leaders pour mutu oyo azana temps oyo azo former ba leader bana na e bazo bota ndenge wengeza Fabre. So na kena komi ka na porte na beti kokoko maître Atali Yampaka. OK. Comprends? Aoyebi sa prêtre na kati kuna formateur de leaders Ngomba za libanda. Ah grand frère. Pour moi na yeboye problème de quel effet. Comprends? Nazwa na ba problème na ba tu mususu ka pona ba guerre. Tolonga. Appartement et cassite. Yango wana pona ba guerre tolonga appartement. Celui qui n'est pas avec nous est contre nous. On les a passé. Comprends? Ngana soignaka. Partout ngande ba kenda ko boma. Batunde ba obanga. Comprends? Mais awo pas de son na ena ngaka ko sala boulot o ngana sala. Comprends? Souza mais oui, boulot o ngana sala ouais. Pourquoi préférer ka 1200 entre temps que dit que 1200 azana mo ba finalement mo qui hérité au canal. Omoni Charline Paka na caché o yozolo. Et là caché Charline Paka
aboma orchestre ya frère na ye akenda na bapeti te ndenge balobaka koboma te kokabola kolongola bamusicien koinfluence bango déjà na Kinshasa na monde pozwa lisusu mwa grâce moko to chance moko boye ya balider baconfie yo kogere groupe na bango eza mwa pasi sikoyo il faut koluka kosolola na moto ya kocomprendre yo akoyeba peke te na gere ye boye na gere ye okomprendre soki eza kaka facile te kolongwa eza te ezalaki te bobandi kaka boye bolongwe te après 5 à 6 ans c'est que makambo moko mpela mosusu bandai no kosupporte yango déjà etondi everse na kantine mosusu etondi le mosusu 5 bac déjà so etondi ekoma rebele kokabwana ya mabe te kokabwana ya normal en plus kokabwana na musique eza lelo te eza na date ya lelo te na biso mpe bakendaki basangani 3-4 ya bafali bakendaki bango ezalaki nango mopepe te po eza te bango bapezaka bango na bagrame okomprendre yango moni esalaki nango eloko te mais oui Charlie Paga obandi mabe déjà mabe te bino momona yango mabe ndenge nini biso il faut koya na kilo eza na bato mosusu il faut koya na pese ye moko déjà afulaka bamusicien te bo bamusicien bokina kilo te eza kofula te lider kofula bino eza kosalisa bino badiske bavocal na badite na babumu ezosala impact osali vocal na nzembo impact abwaki yo mpe zed moya ya yolo okopoa ntango bazobwaka lider obwaka yo sheraton kiala eza kofula yo moko na mabanga wana soki nzembo esali succès yango mpe na vocal no epesi yo makambo kofulama yango wana soki oza musicien inapte goyigoyi lider te liso obando ya kolukela bato otoyo komotingama kaka bato ya lider ezalaka te na ndule biso tu ifo tozala large po tokoma fort okopona lider afulaka ne po banzembo ne esalaka succès banzembo ne epesaka impact c'est que groupe il faut eza groupe na impact ya liboma balider nde bazorecrute bagoyigoyi so batalika artiste musicien oyo aza na étoile aza na makambo ye tia ye boye oyebi te ke fabre palekaka kuna bamonaka ye déjà batiaki ye boye balider baza bongo. Voilà, merci Charlie Paka. Oyo omoni na lobi likambo ya net ya bato ya kota fali osepeli obi ye moko afula bato te. Non, même pas. Poyo zaka trop ferré là. En tout cas, identité n'a pas si ma bien. Poyo zaka trop ferré. En tout cas, identité n'a pas si ma bien. Bazala bango ndenge moko. C'est na bomo orchestre lelo achita po ani na koko aussi pour. Te yo to chat tembe te. Charlie Paka voilà, to ko ta mamu sous merci. Monsieur Katani. Mais c'est quand on est soki bongo te monsieur Katani ekasi tikelanga mais oui tikelanga réponse tikelanga na s'exprimer question na sili c'est que mission vraiment Katani tikanga na s'exprimer est-ce que ngana yozo je pose la question obimisi siko kozaka moto affaire oui logique na gauloise siko ngana oloba mabe te soko olingaka faire soki olingaka vraiment faire nazopesa otoli liboso mpo nayebi faire ekoleko nayebi faire ekoleka bato tu bafandi pembeni nayebi eza conseil nazopesa o te faire yo te yo lokolo lobi oza gauloise napesa ye conseil eza important omoni ke kosilisa émission akomona fo te yo sokoka kosupportaka invité ata azofinga fere yo bima nanu kaka na ntan wana journaliste awa ke moto akifere eza te ngano soki oyaki awa neti moto akifere le mosusu na inga na yambo libanda na yambi yo apoza madame la journaliste chroniqueuse ya musique à Congo. Voilà, merci Charlie Paka. Côté là, yo kasi to sauter. Nzoka na rattrapant mo sa yo. Charlie Paka. Merci.
La sagesse produit l'intelligence. Merci beaucoup, Charlie Mpaka. Merci aussi à Papi Sapo, chef de ville depuis Paris. Merci à vous. Pour papa, depuis La Rochelle. Voilà. Charlie Mpaka, Barakarane. Tout ça, nous avons un dossier à miel de son. Charlie Mpaka. Le lot n'est pas miel de son. Et ça dit que l'eau nous en besoin de paix. Qu'est-ce qu'on a miel de son? Tout cela, nous, bien beau. Tant que bino bolinga ndenge tokobeba na wana yango pe ekoya nango donc to kasi po bino bosola bongo nzoka nde fo otika na bato basala na bango bulo ya kotunanga baprogramme tunanga ndenge nini bato mosusu babi Charlie Mpaka oye na orchestre miel peut-être obebisa mo eloko moko boye pièce madame nalobi boye Nandenga blague était, je suis un motivateur de tous les motivés. Au moins, miel de son, as un musicien, il y a mon kété. Voilà. As un musicien, on dirait que Batouba zappé. Miel de son, as un grand artiste. Pour un nini na sala qui choix naïe, pour Nathalie qui avec miel de son, on va produire le mot meilleur. Naka ko motiver, le lot sur miel de son. Makambo esimbi ke ya miel nzamba che loboko ndeto obunda po ekosimba esimbi monika paka ozwa gloire moko supérieur pour batu ndenge nini ebele kutu bazoyebisanga ndenge nini okepa miel ndenge nini okepa ferete oketa boyete mosusu kutu ayebisinga avant-hier awa ndenge nini okete pa bina filete. Il y a un des autres bibi avec une besoin de ma casse parce qu'on a savoir faire ma casse dans ma moitié pas bien yo kana ebiso bo omoni batu baolinga kaka place oyo mbuma mbongo ezo circuler bazoyeba ndenge nini na reproduire mbongo te donc ça n'est pas bien na fila frère petit na ngai Mister grand frère parce que vous avez connaissance trop azana bato déjà bina filé soka na besoin na ngata siko vie yaka na to sola na uzwaka na côté lié to loki esili mais pour na travail na tala que koto na koki ko produire bien mieux pe to bandaka na makambo pe azo peser omoni ba miel batuka nde baza mitema mabe ça fait que miel n'a bien fait trop comparé na bina file ebike bako comparer bisote wana za mais maman totika no ko sa go parce que qu'il le moins vitesse ça makambo bina file mo omoni olobi bien na kilelo mais yeba na vente aux enchères bato pe basombaka bato pe basomba na vente aux enchères batali ka voiture oyo ya 1900 boye lelo boye valeur nango ekoli emati boye bato pe batala bongo siko so ebino bolingo tala bongo te mabe na kilelo nini eza ebongo miel aza na kilelo te otalaki na soni otondeni miel aza na kilelo te aza na vitesse tout eza kaka omoni soki atoza meilleur ndenge nini soki oza pembeni no na babidibidi ekosimba te babundaka na babidibidi te babundaka na bato oyo baza na force ya kobunda ase retiraki na guerre po atalaki ke aux alentours bato bazalaki me babandaki kokobunda te mais sikoyo ntango aye na guerre na bato oyo bazobunda bopese mpe temps toya te kolobaka to biso danger ekosimba te tosala na obulo kaka il faut d'autres fois rechange mpe forme ya langage koya na modèle moko boye ya mosala nano comprendre miel aza poids miel aza poids soki tobeti kaka na 2010 awa omonaka bina fila azalaki te comprendre mais miel existait déjà miel aza poids aza na bacontenu
oyo bina filaza nango te. Mais tout ça par on est à mieux de son Charline Pierre pas mieux de son ça la banzi mon père. Mais l'eau est sur la guenille et la ranine banzi mon yo kana raté. Les amants qui yondo lobi bongo bobongisaka ba question. Banzembo yoka kata sala banzembo na ba maison mère ekanga. Et tout ça maison mère mais loba bien bongisa na disque ne yango premier disque te abimisa pe musu songo komo na onini avant era longo pas mais komo nango soki o karaté mais abimisa ki ndenge ne chronique yango bo sala onenge abimisa pe musu chronique musicale ah mais il faut landela ko koma ko za na ba makambo wana tout. Premier album, il y a miel de son, Yangoyo. Pendant nous, tozui inanete 6 mois, même pas 8 mois. Toza, tozo bunda. Toena, fidélité zéro. Yango toza na on attend au fidélité zéro. Il y a grand frère Nabiso Janobinano que je salue à ça. Grand frère Bambote Nayo, place aux Ali, na famille Mbabinano. Na ebi que Kalatrote, Tozalawana, déjà na Oshwe. Na staff ya grand frère na biso na ozwa na obimisa kombo na ngona opesa programme tout bambote na place ozali to na fidélité zéro yango to ye nango pona promo to beta masolo ya fidélité zéro to lo bate ke simbaka te yo to mozolo ba ke simbaka te yeba ke ba leader mususu pe basala ba kombo lelo ba obimisa ba disque emeli mai oh mais on t'a pour émi Charline pas ah bah tu en tout cas na bimi na polémique non bah tu vois il a trop pour la polémique na polémique et puis le ça m'a bébé pour la polémique jamais na gozongela mutu no tito silisa loboke ekata soko okata ndo okata kuna tito silisa déjà na betaki ngambo moko ngambo pe fozo bon frère na ngai la poudre frère na ngai la poudre ndenge yo lingi ex patron na ngai aza soutenir na moi denzembo na ezo beta nango ezo kanga ezo la musape disque ezo ningisa o ngai na yoki na matoi na ngai yango na lobi na te aza musicien Congo musique ezo beta na nzela na yoka te tina musique na nzela na yoka te ah mais problème ni kaka denzembo moso na l'équipe muto moto leki nango yoko yango pe na ba omoni ezotangisa pe kombo ezosala bien comprendre mais soko tali pe affaire la autobimisa balbon banzembo et l'équipe ka mo pepe banzembo kako moko zobimisa mo pepe oyo yebe yo pas regarde moi bête carton ah moni kaka lokola yo mo faire a sali 5 ans bimisi disquette omoni tango bino boyaka boye ekoya okoma paka zolo bazoboya faire ekotisa miel na ba polémique na faire comprendre nzoka miel azala ne na polémique te na faire voilà Charline Paka avantage nous avons pas mis ça mais avantage de la dame Moussalat sur ma personne de Moussala est-ce que vous avez considéré nous avec ba personne non Moussala banana Moussala na grado yo ba peselio voilà la kisa boulot boulot ndenge bando matisa yo avantage za na okaka ah ba confier yo Moussala moko c'est essayé yango un avantage mais so avantage il y a chemise mais considération yango wana ba considération engagé au moment voyage mais yo yebi maman mais soko voyager te soko za compétent batalika na voyage au moyen voyager za te bona balatine bagenda poto na kenda benga bakende ko États-Unis nga mutu na kepe na noko tozwi mbongo na pas tête na tokepe na tiki ye bango na aéro na otika bango bazwa avion yoko ka batu musu bapika crise maintenant na otala ke poto za eloko te na obando bénéficier kaka ata ba na poto ngam na gérer Kinshasa omoso ba na poto nyonso to ya Kinshasa ngam na gérer ekota na chombo facilement papa chef aza na poto mieux de son double mbora mais ngandem na gérer awa nazozwa pe chombo ezosolola chombo ezosolola bakoda ba 800 ba 1000 ba 200 ba 20 $, ba 30 $ ezokota musala ezosalama otoke ba ministère tozokota boye tozosala boye musala nde salama c'est tout nga naza na besoin ya boulot
nyonso tu na koproduire yango na boulot nakolanda te mpo ke te baflate te o bina file aza na besoin no okende babi te bina file soki naa na besoin ne naza na mpiaka na nga nakodemare mpe ka nabengi mpe ye nasololi soki mpe atali tshombo ba vie o problème vie soki ayambi seke bon boya rendez-vous te na okota na olongoli nga nasololaka na nga nde bato bakenda kodiabolize naa na nga na problème te omona motu moko asukoli alati mpe chemise ake mpe bina file po ake eboma paka estce nga naa na besoin bina file mpo nango maosala na ye naza na besoin bina filezongifikango bato babaki peut-être babi bina file aza na vitesse ke miel descend bina file makambo miel descend c'est comme si kozozala rekile merci nandimi miel descend nakendekile na ye wana nakosala na ye tout oyo nzambe akopesa biso tokokabola tokolia mais makambo oyo baotoka bakomona ngo kaka na fitir lelo te bozojuge bato lelo mais lobi biso tokokoba kaka mais Charline mpaka yo omona te ke yo bando travaille na ntimi wapi oyebi mwa tokoyeba sur 4 coin mwa 3 coin oyebi ya la team mwa te yono oyebi soki pas moto azanga baantécédentnaheritier watanabi c'est comme si oya koteka basute plan nini ezalaka na musique plan nini est ce que nga na héritier tokenda panga est ce que nga na héritier tokenda epanga biso toyeba ndeni héritier aza ine aza na makambo na ye oyo nzambe asalela ye nga mpe naza ine je suis un élu de dieu basanka etutanaka yango wana etutani mpe na leson okomona kaka opesa kaka ta tofanda kaka yo moko omona mo eloko eponisaka eza nango ya lelo toza pamba mais lobi nzambe kosunga biso na bulo oyo kaka ekopesa depuis pas même de société bon nazokende déjà na ba 2e mois okende na ba 2e mois nazokende na ba 2e mois yango ezosila déjà tozokende mpe ba 3e lala nobongi estce bato bazala na bagrade na orchestre directeur ya marketing nyonso to wana ezalaka nango te oza directeur ya marketing président vraiment nde moto abengaki déjà na barégie na banini afuta ye mbongo yokelandelaka obetikaka image estce alaki directeur etiketi kaka bakombo bozwi botie bato nga na nini nazalaka boye me nasala mosala bien nazala kutu pire nga na nini nazalaka pire patron na bandule so oza pire patron eleki nango ki leadership omonte chez bino mais oui bapeti nanga bajaponais zaponda bazaponda ayebi baza na bavaleur koleka bamusicien bazala mpe na vitesse koleka bino bazaponda na bagérese eza pati alamaka fumbu wana litoko bongo afandi na prêtre oya damage mpo biso bongo moloka ya ndule wenge ezala bongo so emere aza te nga mona kobeta na madeso na makoso tolie na deso ekendaka eza wenge elobaka mpo biso nde ekasi biso eza wenge elobaka mpo biso nde deja mwa nivel na palais makambo wana bapeti awa obeta ngo peti nanga junior obeta ngo mbangu soso bikambo atienga pembeni liwa voilà Charline junior mbula akobeta ngo kitoko toli avec sécurité dommage moko utopa mami moko boye toyebi te mpoka tokutana ye na nzela chéri jete mais Charline paka héritier patana beyazi matanga d'abord baprésenter au condoléance matanga ya nani donc comment je peux dire moto asutena bokomi te kozokoma nini bolinga kolatisa kaka motu elongi moko bo matanga eza ya famille kabwakabwa héritier sena ka ndenge nga mpe so na vie problème lelo non toyebi kaza motu asutena héritier toyebi héritier asimata ye mo héritier kaza na matanga mais na considéra héritier peut dire ça
oui pour moto na ye na considération mais yo kolatisa yango couleur oyo olatisa yango te héritier akufeli te héritier aza ne te asuspendre baengagement to wana ya latine baactivité po reto akufi abandaki kosengage fort na baactivité musicale ya entreprise ya type kolobaka héritier akufeli héritier aza bien famille na ye eza bien bana ne baza bien mare na biso ya bito aza bien bakongo bapoto baza bien tika mokolo moko bapolémique tosolaka bachose serie toza mpe toye na makambo mosusu eza mpe kaka ndenge lelo boye makambo eza kaka na ntango eza mpona tini héritier awo akufeli o nini yango kote bokamaka te epo bakolo bebesikola déjà lomona polémique wana makambo mosusupresente bacondoléance héritier po akufeli na famille kabwakabwe toba nanga présente ta bacondoléance na prof oyo azalaki mpe frère na yo nde mosu obénéficia mpeka 1000 mais yo ozobandakaka nga moko mpe lolobata une fois nakomonaki ye akobénéficiaki mpe okoko mpe kopesa bacondoléance ekosala bien okomprendre ndamona kopesa bacondoléance na famille kabwakabwe mobimba na lipanto mpe na famille ya time mobimba ndenge bapere président d'honneur na bango na condoléance na bango bazala fort makambo fili te baetre baza ebele oyo nzambe azobotisa air tour okopone okomisa yango te ndenge yo ye na questionno wana oyeye te voilà Charlie Pack oui bacondoléance wana ye na bana nyonso to ya les abeilles naye moko papa chef souete kuna ndaka nde mabe Charlie Mpaka ngai naboyaka oloko regrete elo naboyaka yango wana Charlie Mpaka oyo okendaka mabe eza problème te komanda symptôme aza wana ye moko azoyoka ndenge mpe bato balobaka oyebi yo ozolobaka akokendaka otoboyi tomoni orchestre miyeli yango evandi lobi toya division Charlie Mpaka azaki mfamiso na braza makambo wana ebongo sikoyo bazonga te bazonga na bango na azongisa bango seke mpe ngai kaka mais Charlie Mpaka tozalaki na RKD RKD c'est Karnaké oui son nom c'est Karnaké bongo sikoyo motozoyeba na okombone bientôt olingo tonanga ye wana tozalaki na kombone nani yango dena olobi bato bayebi tanga na okombo naye Charlie Mpaka sote lisolo nga na okima question ozotuna nga na question nani kombo na ye kombo na ye nde nani Karnaké nzambe na ngai estce aza musicien ya solo kootuna kombo ya musicien yo ozokokokanga yango te oyebi ambulance merci koyo oyebi marocain solo mais ezolekelanga mabe azolela musicien yango mpe ozotanga kombo nde mabe po na bato bazotala nazo répondre kombo ya moto nayebi te yango nde nazokokorépondre te oyebi napesi ye raison nde azolela kombo na seko ye po abaki oza ayesi mabi bokotourni ya chripa mabi aba répondre yango te donc dimi ye tu as raison mon frère Charlie Mpaka koko mpe ta réponse teyebi mambo asalaki Charlie Mpaka azolela na kombo na nga makambo nini nga nasalaki yoka na ye biso mama limbisa yokanga na ye biso omoni
ça l'orchestre net les appelle les amas équipés au doit 12 15 personnes yolo ba nga leader na bino nga guide na bino mais tellement ba comment ozo ki leader on dirait kombo moko kaka olati leader yozo ba no kombo ana te zolo banini musala kombo za nini yozo yango kaka o leader mais faut ba nanu makambo zo linga yo leader tozolinga tokende yango angola tozokende ezosenga baordre de mission ezosenga baautorisation de sortie ezosenga ndeti sikoyo nani akobimisa yango soki yo leader te soki sikoyo boye naosala badommage tokende affaire ici c'est bien qui paye tout tout lala pongi comprendre mais aza na kongo te tobi bosangisa ndenge talaka vulusi kutu soliste tika na mbe toyota lisolo vulusi soliste atiaka mbongo kolonga kongo anake wana anake yo tobenge anini arnaqué on a le baki arnaqué te yo no compliqué no baki arnaqué le baki bien te na bongisi garçon wana azwi mutuka na ye akesimbisa yango mpo na desa mpe aza na bato te oyo bakoki kosimbisa mutuka tala ke yo ozobenge musicien mais aza ta na motu moko te oyo aza na poche na koopesa $200 ah merci namemi epa bamasa na ngai baboyi kutu voiture yango balobi voiture wana ezokokomata ata libanga mokie te seke monteur ekufa déjà azosimbisa epape mais nga na convaincre bamaster bapesi mbongo toke na Angola nga motu nalalisi na hotel ya bien mpo hotel pa oyo batiaki bango ya pasi nazwi master na nga moko aza ne pauvre asalaki cope moko boye soki atekaki nani soki atekaki taba azwi mbongo nakuti na mbongo babwakaki dikando maboko banki aza ne pauvre nga mpe nayebi kaza ne na rien asalaki makasi azwi mwa mbongo esali mpe ke biso toyei kokutela mwa na mwa mbongo nabi te kolalisa bango akelalisa bango bamoko garçon wana anake akomisi mbamo moto ya mbongo na ye olia luka bato na yemba na orchestre na bino ya bago soki nani na bawenge aye kaka kokangama na moto wana nzoka moto wana kokoya na elobi hotel bien alongoli bango hotel yango achange bango hotel akomisi ye na hotel ti akondisi ye na ndako ti ako mais na nsima na nga bazobenganga baobi otikia kokokufa na bi maintenant musicien aza musicien so musicien komoni ya déjà fufu ba 4 bouts na bar c'est que charisme ekufi oza so musicien akomoliani bafufu na Angola na dikando wana baliaka na bango dikando aza nanu salite ye aliaka ne bafufu nazwi avion nga motu nake na déclaré na ambassade bapesi biso avion ye ezwa biso tozonga ya boyi zoba na dikando ayebisi otikala nga na osombelo ka tina nsima batikali obunda sikoyo kolela na kombo na omoni nga bato bapesaka nga bafardo inutile aza kutu moto akobetali omoni bato alibabe tu na vie ye vraiment aza na libabe moko mpo mutu deja so akomolinga fufu makasi komileka bato alingi fufu na koleka miziki na ye est-ce que musicien bakoproduire yo mpo na fufu mais nga moko na kamwa na obi mais comment fufu ekokosomba motu etant que musicien etu wana kokoya ata fanda place nga na fandi boye aloba babétise na yana doloba akoka te en tout cas merci beaucoup alongwa na ndako bon mpo ani nga na ndongwa na ndako te na change kutu bandako nazozwa bandako leso oyo eleki natikaki être responsable c'est la tête c'est la tête qui fonctionne donc yo ebi kozala na nyonga bato ozwi contre temps loko oyo harmonize motu moko na kini oyo aza pire yo atie nano intérêt wana arécupérele yo
mutuka na otongo moni déjà que un danger comme oya mais yo za na batu tozo le lâcher nga tata na yo nga mona mema ki na mondo yo bino mo bodo ba na internet da monde bana na bana bongo siko ndule monde esprit ayo ndolongola banguti nani akolongola ye mutu ya makamba ngo merci beaucoup Charlie Paka to comme déjà ko chité Charlie Paka le programme il y a groupe les abeilles les abeilles de miel des gens et là groupe mokete bon négligeaka ba groupe te négliger mais so batangi ba kombo mususu akotanga ngo facile bino problème na bino botalaka bo banzete landani 10 yo monika nzete bitabo nde komotela okati muninga na muso hotela te o cheka ka idée no tuna bitabe moko wana mabe tango ekoma tour na biso toteli sikoyo bokonyoka mwa bwando te mana porte eza biso ya programme oh vérité vérité les abeilles de miel de sang ba programme na biso eza boye kolanda na mibeko ya mboka ndenge mboka elobi ke stop covid-19 biso mpe tostope mais toza na coulisse na ndenge ya palais tozo répété mardi mercredi jeudi recrutement eza mpona motu tu mardi mercredi jeudi wana bato tu bayembaka soki oza na mwana na bino moko mwasi abinaka bien tindela biso ye olie azala na balabala olie balokota ye tindela biso ye oyo ayembaka tindela biso ye bozolanda message mardi mercredi jeudi numéro ya chef na kobenga ya kopesa bino torecrute bato tu bayembi babini porte-parole dolobaka bien oza na l'art de parler neti lingomba boye mwa bagage eza oye bulo yango oyo totya na maboko ekosimba apart wana toza na milulu ya minene toyebi ke ekoki kofungwama upa mais milulu eza toujours maintenir le 18 juillet toza na chetemba na chetemba mpo topresente groupe mobimba na disque na biso préambile auprès ya monde entier bayoka bameloka mpe eza na kati banzembo ndenge ezoloba na kati dimanche ya le 5 juillet kaka toza na la villa wana na boulevard mpo na matinée moko wana ya barbecue match ya football na bachroniqueuse en ligne bachroniqueur en ligne bino tout tokobeta match mo ya football na bamaster ya les abeilles mobimba bakouta mikili bakozala ata baplis de 25 tozala na bango na juillet bale 26 nzambe asunga tozozwa mpe popo na south africa tokobanda na mboka ya maître chakal na cape town tozobeta concert moko le 1er août sauf imprévu ya mibeko ya mboka mais nyonso to eza retenu ata tokobeta te mais tokosurvole déjà tomata tozela makambo yango efungwamela kuna toza wana le 5 août toza na mboka ya Chris Ramses King mboka ya Dr Kinkani mboka ya Yaba Tony Yaba mboka ya DJ Mercedo toza na mboka ya Kinia, les boss millionnaires pour l'instant, Kangi Makamoto, c'est Kinia, les patrons des patrons. Voilà, ils ont arrêté le temps, Afrique du Sud, tout, bouche B, na Junior La Vie, na Pretoria, na Pretoria, toza na Junior La Vie, motola na mbote, na mbongo epele, na badirma, na ba kasiki, la KBG, bambote na place ozali, papi Fukani. À partir ya kozonga na biso so tozongi na konia na programme na oya na mabote banangola pour tenir déjà contre les abeilles mobimba na mois de septembre baoza na bino yo makasi na Angola baoza na bino na Angola Luanda baoza na bino na Angola Luanda o eza entreprise o eza makambo te neti basale blague nini te les abeilles c'est une entreprise Miel des Sons aza responsable monene ya mboka aza reconnu légal na mboka na niveau tout soki tozosola masolo tozongaka rien te na mwa makambo mosusu soki tokoti déjà na bain ya basujet moko profond toyaka na makambo mosusu te okoprendre bambote ebele te toza na besoin ya bato tu ya Angola babongamaka déjà bafan club tu ya Angola
chief ntango akoya awa opesa numéro bokoyeba kozwaka contact na chief bocrée groupe bokote mpe na groupe ya bafan club tout ya mel de son na ngona na point tout bozali na Petrango na Mabor Casquet boza na Mushiku boza na Wambo boza na Bengela boza na Chamajambo Chamouige bakwetu wana bozali numéro ekoyaka la tote bosa la groupe moko munene pour na kobongama koyamba septembre double revolver papa chef suprême na Yandoula Congo azoya déjà poto bandi déjà van. Merci beaucoup. Toza na ba concert ebele to robeta na les abeilles ba tourner eza ebele. Deux personnes te chief venez là non. Oh. Mais chef d'orchestre yo azoya est ya boya. Bonjour chef d'orchestre. Ya boya zala. Aza soliste siko ya boya. Ya boya. Oh, azala te ata na ba groupe na bino bazate. Soliste d'abord. Bon, ala makaba déjà si là. Siko obimisa ya boya wa. En tout cas, bazate belé. Ndeti nani so to lingi to comparer vraiment bimisa. Ya bota boya ba forma boya. Basque bazali. Nani? Basque bazoa. Oh nani? Lobatika ya lo yokutu ko boya ke tengane na za porte. Merci beaucoup Charles. D'abord il y a problème. Mais Basque bazali. Ya nani? Kabo se boulem. Ah. Et mon nom kabo se vraiment yo lingi ko luka. Poso nga na lobi ba omona ngate ba omona miel. Omone lo nazo hésiter. Ah non boy va problème. Na boyi koko ki sa miel na ba problème. Ta ba problème te ko ndeti muto tuni wana. Ah Yesu. Kabo se beta. Tilelo. Bon na ebita mekaki kutu guerre na mutu na yo. Amekaka kuna kamwaka azwaka courage wana wapi. Oh Yesu. Ezaki ndoki te kaboso nali. Olamuki ozomeka feri. Ezaki ndoki. Siko okomisa beauté oyo ezosomba orchestre mobimba ya kabose na ye moko na kati beauté kaka ya moroke na design kaka kutu nanu kutu alia mbala te akendaka basidi batiki mais tala design En tout cas. Kende koluka moto ozotango tala profil na ye sikoyo. Merci beaucoup papa Charlie Paradis. Moto akopesa programme yeyo. Là, il y a groupe, là, recrutement. Il y a un numéro, na makambuto, moko pe na obenga pe moko nga za bezo ba musicien awa ba pesa ba numéro. Ya bazawa, lo ba yote le manati que la bango espace, au lieu sala, bango chief fanda remplacer nga awa déjà, micro yango te tout là. Benga musicien moko Monsieur dit donc nous avons besoin de tout. Nous avons plus 243 85 26 26 007. Voilà notre bien plus 243 85 26 26 007. Dans sa condition. Awa makambo te o pesa 4000. Oh mbongo nanga mama kolia na ndako ezande awa te awa yaka isimisa buka lopanga te makambo ngai na opekela ba parce ça doit me bien ba dikosi ko ba kinga ba leader peut-être mbana bodi na musala bodi na son to mona ba tena saka son et c'est là la ligne makaba suntayibo tambola na suntayibo bino baketeza salite oui ba kinage na utana voyage ta voyage soit bino pena na charge soit il y a des dégâts. Merci beaucoup. Tout est ma vie dormir. Pardon pour venir là. Charlie Péria Makambu. Kolobana Koloba. Z yaka ki ala pe yaka très banene to ça émission. Otalama babilonge one poto ezoluka ezoluka bilonge ya kalate déjà salama bazo se comporter pe mabe bazo pesa bango ba doc mais bazo se comporter mabe. Mon frère bonjour Sheraton qui est artiste chanteur
Awaleo tima trahi, awaleo tima trahi. Pourquoi Zoko Tarakino Kameleo? Ya Charlie Paradia Peseli Marocain solo c'est Peseli Sheraton et Kela Nabino ya. Alors ça va bana tout ya Luanda Angola Paolo Tudulu Mule Sangisa Bave Paolo Tudulu Batutu wana na Ojaena na moni itilé à 18 000 fois idée. Merci à trop donc Pablo Kitamba la maison Kitam c'est mon boss Mouramisala là où il est donc je lui salue quoi. Voilà, merci. Bonjour mon frère. Vous me présentez. Nagire nalinga kovivre na love na yo dia merci mbokani woma kolonele meliwanga pe nangele kimolai ya mwana mingi rebi bambote déjà na pesa ta bambote malami kacha ba puissance l'international Igor Kaela na kati ya Luanda Chris Rams King Père Aleki Kinia Kiki Kaembe Obama avant Missamou. Merci beaucoup. Voilà, merci. Samuel Belé, bonjour mon frère. Bonjour. Boni. Bonani. Comme chef qui est animateur. Tambola na mokikili oni monani nyonswei. Tambola na mokikili oni monani bafere ngo mawa. Donc c'est ça va betaka miel. Je vois le choté là mon. Bon wana mtolobia Charlie mpaka lingoma ko betelo. Mais betelo sur mon show. Tambola na mokikili oni monani nyonsole. Tambola na mokikili oni monani bafere mundela sokola kama itena ivera pamuza kamai. Mundela sokola kama itena ivera pamuza kamai. Panoko bakima kamai nelanga bango babela kama kwanza. Wane langati. Bao banga bete mikolo kwa karanele sala. Voilà, merci beaucoup Charlie Paka. Un peu ça, on a un numéro dans le téléphone là bas on a posé un conseil, c'est 081 86 60 257 sur bête Oyoki avi pona ba o baza nini, baza na besoin nini, ba PC conseil. Maître Dadou Boto, avocat de la République sans oublier Maître Bidondono, assistant Armel Moussou. Et bongo le sénateur sacré. Le sénateur sacré l'enfant n'est pas non plus à l'ongola chapeau ya kwa sala de no tara makamawo ezala. Sacré l'affaire. Voilà, merci beaucoup Charlie Paka, nous sommes arrivés à la fin. Bambote ebele, ebele, to comme si on attend bambote na papa chef, na papa chef. Commandant secret, bambote na place ozali, bambote ebele, madame Ngai, Amoni Ngenzi, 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 famille Kinkani, bambote na bino Roger Dikani, Patrick Ebinda na Paris, Chouchou Maître Delo, bambote ebele, na antidote, parfum, Junior Loboko. Merci. Bijoux, Nyekongo. Merci beaucoup Charlie Paka, les dramaliki balemba mais batournage ebele la vie peut être différente. Merci beaucoup Charlie Paka, merci à Baïtou Bolanda qui d'orchestre Molokoko, merci à Claude Nikubapenou, à Didier Piano Tonto Stemai, merci aussi Piano Stemai. Il faut y avoir auto aux makamona, makamboza. Stemai. Ah makamboza. Voilà, merci beaucoup. Nabatutu Bolingara d'orchestre Molokoko, Belé ma diva Zenga Mambu depuis Irlande, Yayo Yangoyo, pourquoi pas à Jeko, à Fanny Son Boka. Je vous salue, Botina Bile Belé, Nalini Benomini, merci à Exode derrière la caméra. À la prochaine, bye bye. Tonnerre yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli to sala pour tonnerre ba voiture to tina Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon au teki l'inauguration est le samedi tous en Autriche na van tous en Vengambe Venga mbeza li soba mokonzi ya mboka ya Vanda oaza ko contrôle nyonso la diaspora congolais na kati ya Vanda to faciliter tâche bino mo botala ka biloko botande ba biloko ezali awa ba camions za ko Vanda bon bana mainde to lobai kaka to za na kati ya Grenoble to fongo l'antenne na Grenoble
système toza na oka Feli Mosengo ajuda pauvre toza na kati ya Grenoble adresse yango tozali toza na représentant ya Grenoble azali awa Mara Bokando ozwi carton mibale carton moko fele donc système toza nango ajuda pauvre Fati Béton bon diaspora bana Genève bana Lausanne toza awa na Nemas nde tokobaki toza na tour mobimba ya Union Européenne ya diaspora toza na liboso ya Gigi exotique oyo nyonso wana besoin ya produit RDC okokuta awa toza na fret aérienne toza na fret maritime toza na besoin ya carton toza na besoin ya motuka eke na mboka eloko nyonso oza nango na palais eke na mboka référence ya